Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simo Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala leki libongo na elengi ebelebela te bolia bongo nduba azwi permis papa lupanga abeli liboma keba nyoka akoswa biso ndakala meli ngando niawa akangi ballon keba na bavenezuela mikolo bango nde bango wana keba na Venezuela ba, ba Bram na basara mikolo tokomika na ba baoyo baye sika esala yango bongo koloba nika te yo ye sika olingi koyoka te bengai kaka Abraham yo, Abraham yo, yo Sara yo, ekende kaka bongo lala lulala ebelebela te bokolia yango bongo mikolo tozaka na Abraham na Sara komema ye mosika te. Yo lokola ye sika olingi oyokela biso te Abraham, yo lokola ye sika oyenaki mokolo olingi oyoka te Sara, kaka bongo Sara na Abraham la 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 la. Bana mama, napesi bino mbote ya Jésus de Nazareth. Napesi bino mpe na bandeko na biso ya katolike. Vraiment, semaine sainte tokoti, vraiment grâce ezala. Nzambe alola apesa biso eloko elingi motema na biso, apesa bino nyonso oyo bolukaka, akokisa. Mawa na Nzambe ezala na biso kaka na mboka na biso, na ndenge toya mpe na mboka oyo. Mawa na Nzambe kaka ebombaka biso. Grâce ase grâce na bino, amen. Bana mama, nasepi na bandeko batineli nga mpe video misusu. Babengaki babi: "Noko Simo, oyebi te?" Ngabi: "Ah, nayebi nini makambo?" Namona kaka batineli nga video moko boye ya mwana moko, mwana ngo soki mwana ngo ya mwasi. Nayebaki na liboso te. Oyo noko Simo, tala yo ndenge nini makambo ebimi boya ebandaki na oyo. Noko Simo, makambo ebimi ya Sara Tola, ndenge nozo kopesa toli to yo oza yaya, toyebi yo olobaka bien, opesa analyse. Ngabi: "Ah, Sara Tola asali nini?" Oyebi te? Ngabi: "Babwene na Diego." Ngabi: "So mpe baboye na Diego, eza nango mpe bien, parce que bawumeli mpe ti lelo. Diego ata evervesi apesa te, tika ata mpe mwana bato alemba na ye." Babi ya likambo ya Diego aboyi ye te. Ngabi: "Soki Diego aboyi Sara Toleka, esala mpasi mingi." Nde kaka nalobaki: "Nayebi te." Mena babi te, eza nini? Landa video. Ngai: "Ah, bino mpe balekoka bavideo na te." Namonaka mwana moko aza kobuka ma ndenge azobalola matako takuluta nzilu nza akita nango amatanga. O mwana mwasi kitoko bo, ndenge nzoto kitoko, ngalola mipenda milangi. Ngai mwana mwasi anga wuta babi ya balola ye baza mwasi te. Tala ndenge ye okasi mwasi ya nsima esala kaka boye na baluka siko babi balo batineli nga soko hotel o na mo moto aza na mabele te. Nga o ngabi bana bafille misusu bakolaka mpe bomona komi na ba 15 ans, 17 ans, aza na mabele te. Babi aza mwasi te. Mono nde nga namoni wana ai babinoko simonoka bakei na yo mpe aza mwasi te, amobali ye ya nzoto ya petepete. Vraiment ku mama na nga, pondu oyo ebotamaka na pembeni ya fleuve, buka lelo lia lelo. Sara buta mwana kitoko ko oyo ndoko simo awangani mwana nga bia te. Mwana ngo mpe namoni elongi mosusu ndambo ndere Diego, azojue lokola Diego. Sara Tola, soki eza ya solo, leki na nga zwa mwana nga ti lelo nayebeka mwana nga aza mwasi. Etala ndenge aza koningisa, azwi mpe kaka nsima no ete Sara Tola lala lulala. Ebelebela te tokolia bongo. Sami Chitu, mutu na nga tongo, mwana mama na nga Sami Chitu, zala zala, tokende, zala zala, wumela, kende kaka bongo. Sami Chitu, bato tobanda masolo bango wana, bana membre masolo ewuta kuna yango wana. Ngabi babi te mwasi te, mama nanga nzoto wana aza na ngola, azoloba mpe ki portugais, nazoyokayoka. Sara Tola, azwa mwana na yo koleki na ngai. Babi onoko simo bafinga bi bofinga Sara Tola te. Tala, aza so monene, bokofinga ye lisusu. Bato minene batonda bagraisse mingi, omona motema oyo kosalela biso arrêt cardiaque. Tozangi to Sara Tola mpo tokozwa so Sara Tola bongo te. Moto na moto azaka na eloko na ndenge aza wana, azaka nécessaire ata ndenge nini, aza nécessaire. Ngabi botike nani boye mpe lokola bazolobaloba nde mingi, bomona ngabi eza mpe bien mpo na régime. Ndenge balobaloba baofingi kokonda mpe nyonso azolanda basusi kokonda. Nga mpe namoni eza nango problème te. Omoni ndenge eza na régime kutu ya mbongo te, ndenge bazofingi wana, bazofingi mafu bagraisse ezokita, mafuta ezoki. Omona mpe Sara Tola adiminuer na ye. Ah. Soki eza bongo, Sara Tola zwa mwana okoleki na nga, zwa mwana na yo. Mama boyaka mwana te, biso nde bapapa toboyaka. Parce que balolenga bapapa baboyaka bana baebele. Nabona nga na yo bebisa émission na nga baebele. Lolenge niekese batata wana batika bato na badeception, batika bato misusu na bakoma kotambola na mabende, misusu bakoma koreve. Mwana misusu train yango akokita na Chateau Rouge, aboti na bosani, akokita na nini, na Gare de Lyon. Makanisi ekende ye mingi, batika ye bongo, eh? Aululu e e baulula lala lulala nati lokolela mida France ekendaka bongo. Yango wana nga ndinga nalobi nga mpo na ngai, Saratola, zwa mwana yo, mwana na aza vana batre na yo ndambu kote mosusu na omoni babotala Diego babia noko Simo. Nga toyebi na biso te, estce babotala Diego te? Mwana ngo noko Simo yo te ya kote mosusu azobima mwana ngo batikela ye nsima ya ti sikoyo. Nga na ondima te, mwana mwana bino, mwana na mobali vraiment babia mobali. Natali ma ndenge azo nzoto ngalula mipenda milangi, tala aza na nzilu nzanga bongo. Bana bongo bakota wese ndenge akotikela bino ka prr prr. Bana mosusu akoti wese, il faut obwaka nini, eh? Detolo, eh? Mpo akotobola libula wese. Bana bongo nzoto oyo batondisa ye nsima lokola ya nani, ya nani, ya Sara ate. Sara tola azwa mwana, bawanganaka mwana, mama awanganaka mwana te. Mama nde ko mama nde mama azwaka mwana nini, ata aza na basituation ndenge nini, mama aboyaka mwana te. Papa nde, eh? Mais mama ayebi mpasi ya 9 mois, aboyaka mwana te. Yo ndenge nolingi oboya mwana na yo soki eza ya solo? Babiso Diego moto apekisi nga bi te, botikela nga Diego na nga. Diego asa koma na ye soki ndenge nini, mokolo namonaka eh, Diego ah, leki na nga ndenge abeba, nayebaka te. Sara, otiela nga leki na nga wapi? Diego moko akoma papa moko akala, bapapa ndenge batekaka, basaka na betese Afrika wana oyo balamukaka 4, bazokende makolo, balinga komela gigosi na kafe ya mwindu. Namonaka ye ngalo tanga Diego ndenge nakoma nini bo. Sara, soki osalelanga leki boye ndenge nini? Ya mosusu mpe biloko ya nzoto, eh? Mai mosusu ezalaka malamu te, ebebisa nani vraiment. Diego, mokolo namonaka Diego na Poto, toyamba, nayebi te soki Diego ayebi. Obike nazoka Diego parfait esangani nasola mokinza oyebi, nazoyeba te soki nani apentaki pembeni. Nzoka parfait ya Diego wana eza mélange na mokinza, ezotia mélange ya sola nie sola mokinza. Ah, Diego, nayebi te na sante ndenge ekoma, eske akokoma lelo, akokoma lobi? Mawa Nzambe kaka moto ezala pa ya leki na nga wana, toyebi te. Ya nabomi libala motu te, mais Diego abeba fama, leki na nga wana beba. Ntango nga namoni kaka nana ngo boye ko yaya na yambi ye mena soki neti sola parfum esangani na sola moki, ngai bi omokinza Sarati oyo ya kilo wana etikala ye libela. Ngai bi ekanga oyo ifo basala badelivrance epai ya bejime, epai na biso na katolike kuna mpo elongwa rapide. Nani bapaster bakoka yango te, bakoka biloko mosusu te, wana eza mpo bakende yango kuna. Diego akomaka ndenge wana, ndenge bakosele makambo leki na ngai ya kitoko anuni mbala moko. Tala eloko azozwa ya monene ndenge wana, akozala na pema ndenge nini? Bagu ya bongo, bagu ya banani ti ya bapapi busi mosengo baborne ye, ye alinga biloko ya minene ndenge wana, akota kuna mwa moke yango atikala yango na biloko wana. Mpe soki olandi ndenge epesaka pota libumu, namona boya mosusu mpe nani bakoma kobela pota libumu parce que awumeli nango po pota libumu mpe ebebisaka moto, eh? Mosusu awumeli nango lala lulala. Odeti nzongo yanda, nazozela kaka, nazozela kaka, nayebi te soki ekangamaki na satellite, nazozela kaka. Bana mama, nayokaki mawa moko. Ah, Sara Tola, azongela mwana yo soki eza ya solo, zongela mwana na yo, mpo nde bato batandi yango boye. Ngai naboyaki koloba parce que nayebaki yango kutu te. Nazokela siko nde Diego mawa, Diego apeba mwindo ezalaka ya kitoko, mwindo ekomi lokola bakosela yango makambo, hein? Akomi lokola bakafe oyo sikoyo oyo bazobwaka sikoyo, eza so na bokenzu te, bakobwaka yango pembeni kuna, bato bazolokota bamela. Nzoka Diego vrai vrai bon vrai jeune, mais Diego abeba kaka boye, toyebi na biso te so makambo yango eutela wapi. Est ce que mwana na babotana Diego te? Parce que mwana na aza na batra Diego, otala yango bien, nayebi na ngai te. Botika Sara Tola te na bato ya minene bakoka makambo te, toya kosala arrêt cardiaque pamba, tozangi mpe na ye. Eh, botika na bato minene omona na motema ekangama na mafuta eh? Ekangama na bamafuta moya ningana boye eza te, bozoloba lobela ebele. Est ce que Sarah vraiment tola mwana wana ezala ye andima te eloko mpe yango na odute nango? Est ce que Sarah mwana na ya ye te? Nayebi mpe te, toyebi te. Lala lulala sule kauka, Zala zala, Besenga nde yo. Ah, nakotia na miniature ya 300 siko bato bakotinda okitisa ye nasi na kopia bango vraimen yamaki yamaku lala lulala sele osika tata mapasa epanza makita makambo yango yango soleil wanga. Eh, mwana mama na nga, yo bongo na nga soleil, yo yo soleil wanga, Kitabazo, 138 na Prince Kasavu mama États-Unis nde ekwei kuna na bilamba. Yo moko akende kotala, moto apesa osango te, ezaka sao bimani kote église ya Kimbangisi asopi bilamba yaya original na original, original na original, ebeti poto te, ebelebela te, bokolia yango bongo. Nga mpe navandaki na ngaka na tali nabi e, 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 e. Tekele buma mboka eza likolo. Bana mama, soki eza ya solo, Saratola azwa mwana wana mpo kote mosusu aza mpe ndambu Saratola, ndambu sokasa Diego, Ya, ya sunga mwana na yo soki ya, ya, nazoyeba te, nazobosana naloba ko ya mwasi ya mobali obi eloko ezolakisa mobali aza te. Obi mama nzoto wana bapesa ye mpe nsima kamata ngingo. Eh, Sarasa makila makasi apesaka bana nsima, bana eh, apesaka bana nsima vungulu nzanza eh, ya minene eza aza a makila makasi, eh, a makila makasi, mais esali kitoko te. Nayoki yango mawa makasi, efale mpe ekóma na niveau wana. Diego na nga mpe abeba, leki na nga nabeba, akoma korêver. Okotuna Diego boya omona eh, Nzambe alekani, ndako nyonso eza ya kota te. Toyebi te soki Sara asalelanga leki nini ya mosusu eza nango mpe kaka Diego akomani bongo, eh? Mais Diego abemba, nga moko namonaki bandeko, nazokanisa, ah, nayambi Diego, napesa bino kaka sola ya mokinza esangani na parfum. Nayebi te soki nko bamikinza mosusu ezalaki, soki etikali etikali yo, ezolanda na vie na yo. Yango wana, ah, Saratola, pardon, zwa mwana yo, zwa mwana. Soki eza mwana, esala bien. Lala lulala Ibrato piana olia loso na ndonge, eh, ombali pasa, kema nyoka aoswa yo, ekenda bongo, ekenda bongo. Namoni eloko na koloba te. Fisto koloke yo bongo na nga, Ekendaka bongo. Bana mwana okimaka makasi, mwana wana eza ya ye te, toyebi mpe te. Est-ce mwana wana aza ya ye te na nzoto bongo mama? Eh, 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 mwana na soki mwasi alingaka wumela, alingaka wumela kozwela ekoko te, eh? Mwana bundeka azoningisa mpe nsima ngo dekede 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 te. Obi nga nayebaki kaka mwana mama, ah, mwana ngabi e mwana, mwana Sara azolinga boye mwasi kitoko boye, natala bo liboso plat, oh, mwana akoli boye, aza na mabele te. Ngabi miso mwana mpe akolaka noki te, mwana nzoto ekangama, oyo tobenga nzoto ya nini, manga manga kongo ekangama mobali. Ngabi bon, nayebaki te. Niawa ameli ngando yango oyo mwana ngo mpe soki aye na ye ya mosu akoluka mpe vie na ye. Sara sungi ye ka soki mpe eza ya solo Diego, soki mpe mwana wana aza ya solo, yebisa Sara ye mosuku ntango olala na mbeto ningo banda komata kuna opesa biso, olobi te Sara zwa na mwana wana na Ngola, hein? Esala bie bato balemba kofinga Sara, obi bofingi Sara to nazobanga parce que ye bato ya minene bazalaka mingi na bacœur etonda na mafuta. Oyoka susi boye aye kosala arrêt cardiaque, eza nango mpe bien mpo na régime ndenge bazofingafingi, bomona mpe azokonda sans kutu asala ni régime, eza mpe bien, omona mpe ekiti mwa poids. Mais botika na bonga na ndimi na ngai te, mwana mwana wana aza na batre ndambo ya Diego, soki mpe na elonga tata moko mpe ezosangana mibale ma nsima wana Venezuela wana nzilu nzanza eza ya Saratola. Bala mama, ndenge nga namoni yango wana, mais nakoti nango profond te vraiment. Igobose mwaku. Motu na nga tongo, mwana Kasavu atongo, Igo Bos mwaka, mwana malamu mwaka. Zala zala na vine sur scène wana, zala zala na oya kuna na osomelanga ata mwa sibu te nanga. Lala lulala motema Clara Clarisi ebelebela te, bokolia bongo butu malamu.